Top Africa Magazine. Il a banné l'Afrique, sa compagne. Top Africa Magazine. Qui marche, bah tourner, bah marcher. Faut que tu n'as pas de nini, bah marcher pour bah panzaki bah soda na bah policier na nzela na niveau moko oyo et faire comprendre ngai que solo bato yo bazana bobangi ya peuple pour soki baye baka que mot d'ordre donné aux la civité mbele batika bato basalo bani mais ti ba pandi ba soda na niveau wana ezalaki normal bato bazana na mabobangi mais bobangi yana pesa libela te pour te lobaka na population fois benga na bobangi mais pour na ngai ezalaki quand même réussite puisque topesi ba soda musala déploiement wana esali que to comprenaki que réellement pouvoir ezala un peuple à soda mona mboka kotam bango nyonso baza ba violeur ya constitution ba violeur ya constitution attention oyo mibeko elobi kaka yango ne bango basalaka te ko manifester ko marcher ezali droit constitutionnel mais so bolobeli yango balingi koyoka yango te toza na régime ya kiyankiti ki perpere ki gagne comme isko bapomba nde bazobeta biso bayuma mais en un moment moko boye pomba ko se retrouver ye moko na kwa moko na balabala bayuma babimele 50 bakobete mabe oh lelo bakolobake eza échec d'accord eza échec mais ni les échecs marche oui marche ezalaki te bobenga yango échec mais est-ce que activité eza na balabala et puis tokobenga marche alobi échec ndenge nini puisque boempêche bato bamarche eza lokola yo ozwi mwasi na yo okati ye batrompe si moko moseka eke abotaka te est-ce que oza normal tikele batrompe na ye oyo tala soka kozwaze mito te yo osi okei kuna okati batrompe si moko mobeta na toluke abotaka te est-ce que vraiment oza normal ezalaki réussite et puis wana ezalaki début tosolola basolola soki te etali kondima makanisi ananga neni na machine à voter soki machine à voter machine à voter témoin soki akozala wate machine à voter wana ezali nde mafia moko ezobongisama mpo batia kaka bato na bango soki totiki makambo oyo nga nalobi nalobi pendant 6 ans maintenant nalobaka kaka soki 7 ans oyebi bato nyonso bosala nko faute ezaka ya bango te badirigeant oyo toza na bango faute ezaka bango te faute eza nde ya peuple evotaki bango peuple azali kidiba avotaki courant ke ekozala bien na moment nga nazoloba élection ya 2018 ezoya peuple soki ake lisusu kovote miyibi etali soki bakotrike tokotelemela bango mais peuple a comprendre Macron ata mona te boyo o Félix Tshisekedi ona mutu aza na pouvoir ya kopesa bino bonheur azati o Kamere o Bazaiba o Daniel Monateba toza na pouvoir wana te ya kopesa bino bonheur liberté na bino eza na maboko na bino moko er moko pe ba politicien wi boyokaka bango bozwa mayete mais bolandaka na bino bango er nyonso te quelque part moto azoni yo komezana kaka peuple yango taba baboma ozotala babeta ozotala bo siko bolingi nga nazobundela bino mais les grands temps bino mpe bomibundela bino moko po ezaka boye toza na nsima na yo diongo wana na makala bokono oluke na makala toza na nsima na yo dio miye wana na makala bokono oluke na makala peuple quel peuple ezali contre na nzela ya point de presse oyo maître Georges Kapiamba président ya kaji asalaki mokolo ya vendredi 1er décembre 2017 nde lisanga oyo etelemaka mpona botosi ya droits humains na ekolo Congo démocratique edenosaki lolenge oyo usage ya baforce de l'ordre basalaki liboso ya bamilitant mpe bachef ya opposition
oyo balukaki ko manifester pacifiquement mokolo ya jeudi 30 novembre 2017 na ekolo Congo démocratique mobimba. Bongo Akaj asalaki monitoring wapi azali kotalisa plus de 350 cas ya violation ya droits de l'homme pour la journée kaka ya jeudi 30 novembre 2017. Na yango Akaj asengi libération ya bayeba tikali nanu na boloko sans condition. Boyoka maître Georges Kapiamba ndenge abeti ngonga. Monsieur André Kimbuta to yebisaki que zali politique ya mabe na mboka bookute ko permettre à un groupe basala manifestation ndenge asalaki wana mais ceux qui batia opposition ya société civile ba bondispe ya bango ozotinda police pona ko disperser yango. Donc ezali contre mibeko ya mboka principalement constitution na biso ezali pour interdire pratique ya discrimination envers la Congolais. Ya koyeba ezali ete Akaj bakisi pona kosenga na bureau conjoint ya Nations Unies ya droits de l'homme na ekolo Congo démocratique na chef ya MONUSCO pe secrétaire général ya Nations Unies bayeba ko saisir conseil international ya droits de l'homme pona koyeba ko sanctionner République démocratique ya Congo oyo babandi ko siéger nanu te na conseil wana. Ngonga ebeti Top Africa Magazine.